Une accident tout circuler babi petit non ozala na tosala accident moko boye circulation du coup voiture ezo choc mais directement abimisi sauf c'était quoi juste un ballon classé bato bazo circuler ba humeur par rapport ya juste accident oui un petit non ozala na boye asala accident bato tie na car mais car mouvement makasi mais abi vraiment sain sauf mais asala petit na yo tozalaka ndenge ozalaka na ba ceinture na yo tozo reconnaître aussi. Non, petit nanga, petit nanga, petit Christian Mika, porteur na pesi yango ete kotali. Tokendaki concert moko boye ya frère na biso moko boye. Ezalaki kaka papa akende ezalaka ba artiste esoyi bato batonda bani bani bani. E nasali opera tya car liboso nga nabima boye tokende. Yazwi car na place abima liboso yakende barali na ye. Akesala sikoyo accident. Accident wana eloko mosusu ya sika bango moko tambola awa totala na mwana bango mosusu ya sika soki ekoya après situation ya accident. Bato bazalaki na besoin ke ndakenda kotuta motuka nanga bongo aboma moto uto ye moko akufi mpo baluka nga na mabe uto nga nazonga makolo. Bato bazalaki na besoin bongo. Normalement bato bazalaki na besoin nga nazonga zéro uto ye aki alukeli nga problème parce que petit no bozalaka ne masolo ngo eyetambola fort. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeforma nga na inter nga eza bato ebele apo ba Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu bazala na bakombo na bango mwana ofifi mais soki omemi kaka pondu omona mwana pondu kimia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Et les bons appels, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre en ce net moment. Bienvenue dans votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision, votre chaîne de proximité, votre chaîne qui est là pour vous donner toutes les informations où il circulera partout dans le monde. Bienvenue dans cette émission socio-culturelle, votre émission présentée par votre amiral Chamala et Perso. Aujourd'hui, on va essayer de parler avec l'un des meilleurs artistes et au nom de Thierry Materazzi, 6 étoiles, vous le savez, l'artiste a évolué au sein du groupe de Light Music de Maestro Fabo. Aujourd'hui, a décidé à la carrière solo. On va essayer de parler avec lui par rapport il y a disque par rapport il y a la préparation tout, il y a album tout ça, a très belles chansons, ils ont circulé partout dans le République. Là, je dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Là, je dis merci à toi, le maître supérieur Alidor Loué, il est retour avec Fox. Merci à toi, à El Sabi, Jordan Plan, notre directeur. Joyeux anniversaire, nous avons toujours un bon anniversaire dans de longues vies, prospérité à toi. Merci à toi, Alain de le Suprême, pour la confiance aux OPC Amiral Djamala. J'ai pas mal de partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je dis merci à toi, Kenny West, garçon de la ville, quoi. On le appelle ça, Tchadi Materassi, bah, gros bonjour, quoi. Kenny West, garçon de la ville depuis Paris. Garçon de la ville. Ouais, Kenny West. Merci à toi aussi, Levis Kité, bah, garçon, il y a le depuis Turquie, sans oublier mon vieux, le grand opérateur économique et mauvais Chico Mabelema, mais depuis Afrique du Sud. Là, je dis bonjour à mon invité, Tchadi Materassi, c'est toi. Bonjour, artiste. Bonjour, Amiral. Et puis bonjour, Nabatutu, bah, zut, hein, Hollande, bisous. Bonne santé, papa. Ouais, ça va très bien. Depuis que tu as raté, tu as rendez-vous. On arrive à me donner des chances encore, tout le monde là par rapport à la confirmation d'amour, la chanson tout, où ils ont circulé dans la ville province de Kinshasa. Bonne santé à mon mouvement, charge à mon mouvement, la qui qui a pas vraiment ex-patron de nous, responsable, on a Non, tout doucement, on a vu que c'est difficile, mais tant qu'un homme, on a vu qu'il est bien. Parce qu'il y avait ma moto, il y a pas c'est plus comment côté la biso tobose kaka parce que biso bato bazelaka travail. Mais quelque part eza eloko oyo surprenait tellement bato ebele parce que si on cite trois artistes oyo bazalaki na prix ya Fabrice, bazalaki parmi basoda, baso bacite trois, tu fais parmi, mais départ na yo bato jusque lelo bayeba vraiment cause nango te. Elaki kaka tomoni akola futela to yabe esili quelque chose okomi kosala Materazzi lelo. Akite light music asala parcours na ye. Non, non, lobango mwa trop, mais mpo na ngai eza pena important te. La toza na so moto adécide da olongo, ça veut dire mabe mo ezalaki loko eza ndako nga nauti, et puis nakoloba mabe nango te. Et puis bato bayebaka ke te, nakoma chemin na nasala mosusu, chemin mosusu. Merci beaucoup. Lelo parce que awa na Congo ezalaka so motu mwa asali 20 bolamu, okola soki ade mabe, akoki motu mabe. Mais parce que tout à l'heure, au départ, on a vu juste un sortant mis ensemble. Bino départ na yo, bina filé. Bina filé longwa liboso na akoma na yo longwa, mosusu bayo longwa. Non, c'est comme si tu reçois l'information, vous avez une situation, bino mbali ensemble. Seigneur, bozonga, mais bozonga. Non, ezalaki ngai te, ezalaki bina filé na acoustique de match. Directement quand toyaki basituation ezalaki, du coup mbala moko Materazzi aza souci, bina filé aza souci. C'était quoi que le mot peut-être qu'il peut pas ou juste une coïncidence par rapport à la départ maintenant? Non, nga azalaki na suspension te, nga azalaki na suspension te. Wana bangi na suspension. Bato bazalaki na suspension yaki frère nanga bina filé na acoustique disa match. Ngaki na suspension te, nga juste nalongwe, nasala carrière nanga, parce que nacomprenais mpe ke la nakosala mpe makambo nanga mosusu, banzembo mpe nakomana banzembo ebele, mpe namonaki ma mosusu yando sepelisanga su te. Par là na profite, nasala sikoyo carrière. Mais est-ce que esengaki tokosungola mpe omeka mpe kobanga boyo nde osalaki wana epesaki ke yo okendeke bokosola yango mpe mosusu Fabrice wana bachef na moko ya groupe esalaki po évoluer toujours ensemble selon yo? Yo bosala musique ya Congo. Exception makambo nyonso ezanga te, 6 étoiles. Yo bosala musique ya Congo, namona nanda gérer nanga, nasalisi eta na groupe, nanda gérer nanga na ndomo abima mosusu na ndomo ebaya na ndomo nango mpe kaka eleka biso ta bato moko boye ti nakomi mpe Materzi mpe nga mo nalinga ekoma bongo. Et puis nga na milingisa comprendre, nasala baeffort, effort mpe na groupe mpe naki nazala Materzi. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre. L'artiste a fait sa réponse dans les quoi que ce soit problème. Tu as mon comme prêt. Et ça, la parcours dans carrière solo. M'intéresse tout ce que disque non. Il y a beaucoup de chansons sur le se prendre le bateau. Pourquoi d'abord titre Match facile? Match facile. Banzembo ezobeta. Ezobeta ko. Babi babi kilombo. Non, biso toyebi ke biso tofonctionnaka même na mabonde bien mona asala ko audio ya na koto bino ayoka masolo. Si si. Pourquoi d'abord Match facile, titre ya single? C'est single ou l'album? Nasala EP, nasala 5 titres et puis nabakisa nzembo, nzembo mariage, ekomi lokola 6 titres, eyaki neti EP album ya mokuse. Mpo na nga nakomisa ngo match facile parce que mambo na nyonso eyaki difficile à mon niveau. Mpo nasala yango, namona nakomisa mambo ekoma na facile mpona koma niveau osala yango, parce que eza mambo ya pasi. Yoyebi yango match facile? Nakomisa yango facile, 4 pas omoni poto. Mais quand on explique, bacomprendre wana Materazi, match facile elobi miso eloko, ah, match facile, match balia yango passe, surtout bayebi non foot c'est tellement passe, mais yango match facile. Pourquoi match facile? Est-ce que makambo eza na nsima te mpo match facile? Te, ezaka mosala, ezaka mosala. Nga mona déjà ke soki nasali, nayebi, nayebi, nayebi mpo nini, nayebi mpo nini naloba bongo, parce que yo moyebi, oyebi mabobi kosala carrière na mwa pasi na début na biso eza difficile, mais tant que un homme nakobunda kaka mpo ekoma facile. Yango nakomisa mambo ya mpasi, nakomisa yango ezala facile to nasala yango na mwa ndenge match facile, 4 passes, parce que match ekoza mpe difficile, mais ocréer yango mpe kaka watatali kuna biwu. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre cette étoile, comment habiller match, expliquer match facile selon lui, ça n'engage que lui. Materazzi, Configuration d'amour, très belle chanson. Oyo oyeli biso bambayele moko boye, baclip moko boye, bafaçon moko ose poste na clip, bayeli yango nyonso na ki derrière ton très belle chanson. Non, naza amoureux ya mosala oyo, nazali na amoureux ya mosala oyo e nasala yango avec amour. Eza mosala moko boye nasala yango, nasala yango mpenaki so bakompagne na bato, bakompagne na bamatériel te, bakompagne kaka na mosala. Nasala yango mpena na bolingo mpena ya mosala moko etosaka pesa, parce que nazalaka boye te. Lere naomeka, namona de plus en plus ezomatisa yango ndambo songa nasala yango, fo nabosana mambo ebele, nasala yango avec amour. Juste un extrait kosalela biso ya Confirmation d'amour, sepesa Kene West garçon. Elikya na ngai azuka epai na yo, sika moto ya kufwaka bato bazangaka te. Yoka mawa, Junior Baometu, nzete na kati ya zamba katano bongo ngai moto yo oboma na kuzu, kasi eba un jour Nzambe akozambisa yonga. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Alain Boki, comment artiste asali biso vocal oyo ya chanson oyo, vraiment je suis parmi bato bakraka nzembo oyo, nasepelaka yango tellement, tonayoka yango tellement souvent. Materazzi, félicitations à l'artiste. Merci. Pour la belle mélodie, tellement message, clip, tout, musique, tout instrumental. Donc là, moi je te félicite pour ça. Une chanson encore, Yembi, aussi moi, le roman où il y a artiste, un peu Mboka, Cap la merveille. Et le monde, on a le Materazzi, jeune d'aujourd'hui, responsable de demain. Na miso bato tu bakoka comprendre nga, mais na mosala oyo naosala, bato bacomprendre, bacomprendre jo aza moke mais a trop monene. Baninga boulot na kati. Si, si, si. Chanson wana, titre yango ekima yango osali. Elka match facile. Chanson wana donc très belle. Tozalaka na ye jeudi, samedi chez bango feti, babali ye anga tala degré babalelinga njelu na ngai, naloba naloba te kalobutike yaya erka kolela likolo asoza komi akotika maya miso ekaukanga na matama ya 6 étoile. Sikoyo nde osalaki eloko wana, likape yaki osengaki to yaka osali mpe kaka bongo, bazoka koyoka mpe abi apesa azwi image yango esali oyo ezala par contact, osi contacter l'artiste? Normalement vie azalaki na mboka te. Nazwaki partie ya nzembo wana, nazwaki partie ya nzembo na esopeka, natia yango mpe na nzembo na nga Rk match facile. Lokola nasengaki te, napesaki merci kaka na nzembo. Na matama 6 étoile, leki afali buba butu ezalaka miwe yango nde gozeyaka moto cruise bebe na soir lelo nalati eza yo yo nokoki korendre nga heureux servi na libala ule muku nayokayoka. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre l'artiste et comment s'exprimer par rapport à l'artiste. L'artiste un peu sous studio, en live, au moins définitivement. Donc, l'artiste comment azopesa na baniance en live. Abonnez-vous massivement sur Nouvelle Tendance Télévision pour tout détail de cette émission. Materazzi, vraiment, on continue toujours pour féliciter ba vie, mais nous vivons pour on dit Mamouta, on ça, on ça, Si, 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 si. aza en vie. Et il y a un accident tout circulé, babi petit non, ça tout ça l'accident mort circulation, du coup, voiture du choc mais directement abimisi. Sauf c'était quoi juste un pendant classé bato bazo circuler ba mer par rapport à Asala accident? Oui, un petit non ozala na boye asala accident, batuti na car, mais car mouvement makasi, mais abi vraiment sain et sauf. Mais asala petit na yo, tozalaka ndenge ozalaka na baceinture na yo, to ozo reconnaître aussi? Non, petit nanga, petit nanga, petit Christian Mika, père napesi yango ete kotali. Tokende concert moko boye ya frère na biso moko boye, ezalaki kaka papa akende, ezalaka baartiste eso ye bato batonda bani bani bani. E nasali opéra tya car liboso, nga nabima boye, tokende, yazwi car na place abima liboso, yakende barali na ye akesala siko accident. Materazzi yanga lia petit mpona makambo dans les musique ezokende. Mwani- Accident wana, eloko mosusu ya sika bamo moko tambola kaka totala na mwana mbamo mosusu ya sika so ekoya après situation ya accident. Bato bazalaki na besoin ke ndakenda kotuta motuka nanga bongo aboma moto uto ye mo akufi mpo balukanga na mabe uto nga nazozonga makolo. Bazalaki na besoin bongo amina loba kasi. Yango nazoyoka ti. Normalement bato bazalaki na besoin nga nazonga zéro uto ye aki alukeli nga problème, parce que petit no bozalaka ne masolo ngo eyetambola fort. Tambola fort wana, oyoki yango place moko dans la dans na te mpona yoka yango live esala bien. Non, petit nanga, juste kaka ke tozalaka na ye, tokenda kote mo oyebika jango bavo ya mwa Materazzi banini, nga mpe namoni kaka mba jour yango opera tia kaka liboso, nga nabima boye, yazwi kara kesa ali na ye. Allez se comprendre, ezaka barumeur nde circulera. Sikoyo yebisanga neti ngai ezotya liboso yo okeyebaki mono ta mosu oke mosika, ngambo na tindo lisusu. Non, là ezali tozaka bika bandeko na biso nde bazalaka car bakumbaka, donc ça fait partie. Parce que mika nga nalinga dame. Boulot na bino wana, mambo ça se passe toujours comme ça. So na dame mpe te bor mosu ekoti. Babi eloko moko ekoti ya kanda, babi biloko wana ezalaki mo eloko fepe endaka oyo ekoti. Ah, bule tomona makambo na vie olendaka yembela mpe songo te. Mesdames et messieurs, l'émission continue. Vraiment, tout ça, toujours dans Materazzi, tout mes là. Materazzi, lelo musique ekomi kabole ekomi na baka mpona Materazzi azalaka na vile moko, mosusu bakomi na velika, mosusu José Niance, tututu, mosusu Papa Chéri, mosusu le roi de la forêt. Musique ekomi partagé par comment petit moko bagénération na bino, bapetit ba bino, bino afilé bavibrator de votre génération, toujours baartiste oyo babimi mpena nsima ya maestro Fab, bokomi na basupport ya bagrand. Materazzi sikoyo position tozoyeba te, tu es toujours là osala mosala no, mais c'est comme si oza no ozo s'approcher te na un grand moko boye ndeti mwa support nini okoloba par rapport ya eloko wana ekomi kocircule na musique. C'est normal, eza kaka façon moko ezozala mpona peut-être konuire artiste oyo bouti pane, mais soki bazalaki na baantécédent na baartiste oyo mosusu bakomi basoutenir oyo baosala badépart ou c'est quoi juste? Non, eza mabe te, mais sauf que nga aza na pire vie te. Bongo nazaka na bayaya na nga, parce que bato tu baosala musique na mboka oyo, mosusu baza bakoko na nga, mosusu baza bapapa, mosusu baza bagrand frère, bamosusu baza bamaster, ocomprendre? Kozala pire vie na babulo eza mabe te. Pire vie, kozala bamasa eza mabe te. Mais comment okenda nde moko mais support fo ozala na mosu na vie so wana na vie te? Est ce que okotenir comment sans vie moko neti mosusu baza na bavie? Asa disque na nga moko sans producteur, asa disque na nga moko et puis nous évolue nde na évolue. Na nazwi vie ya ndenge wana te, mais so nazwi vie ya ndenge wana, nayebi ke ezala bien. Tout cela eza na cause mo ezozala mpe bafe fo bazala to eza vraiment nini nde ota lecture ya lelo oza na siko na musique siko? Na ndenge ya mabe te, mais nga nazalaka naza da mwana maître, naka na bagrand frère nanga baHéritier Watanabe, Boss Life, naka na bagrand frère na biso baFally Ipupa le King, na bagrand frère na biso baFerre Gola moto ya yamo, naza na bakoko na nga le roi de la forêt, naza na bakoko na nga JB Mpiana, naza na bapère na biso Koffi Olomide. Bango to bazalaka na soutien na nga mpe. Mais là, Coton, merci beaucoup. Toi qui comment on peut se prendre toujours évoluer. Intéressant. Génération na bino bat bolongo juste là toujours ça la considération to remarquer. On a moi amour, bino tout ça départ, mon intéressé à être l'année, moi ça n'est pas la Ibrator, on a filé par rapport au début de la musique, on m'a sur ça dépend mon dans la point na mingi mingi azokotalaka makambo na ye, mais bino mwa amour wana esa na amour tozaka peut-être mosusu bayoni bahypocrisie bosalaka ou c'est réellement ozosentir que oui, amour eza l'un l'autre par rapport nde lelo bokomi moto asala carrière na ye? Non, neti nga nde na premièrement nga naa na moto ya liloba. Ça veut dire soki nasali likambo, ça veut dire nasali yango na motema. Soki nasali likambo oyo na oyimayima, ça veut dire nakotana na moto nasalaka oyo omoni nga nasali. Ça veut dire makambo oyo esprit na ezotinda nasala et puis naza et puis esprit mo eya eya nsima nango, eya mpe liboso nango, comprendre? Si, si, si. Materasi bakermesse eti oleka awa, nayebi te so obandaki koboya contact ou c'est quoi? Tobetaki. Kermesse oyo ebetaki no, mais bato bana besoin bayoka bino soki mosusu oza na besoin na opreste te na baproduction quoi. Non, nabetaka chaque dimanche na Oloba. Chaque dimanche nabetaka Oloba. Tozalaka awa na Afrique Palace chaque vendredi, chaque mercredi, hein, 4 jours, mercredi, vendredi et puis na Matonge na Oloba. Tozalaka na chaque dimanche, avenue Boyera numéro 2. So moto oya na kokota mpe na musique, okota mpe na musique ya baojana, musique moko ata papa mokolo bole jour wana kuta ekamusinga bapère baobina musique na biso. Nasanti mpe nake te baformation, parce que nga nauti apa kokota epa maestro, nauti nayeka na bagrand frère, naki petit ya Watanabe na Pali. Abe nyonso nazalaki yo moshu, apres naye kofukamela yo, nsima ngai na loboko no bebe, tokatisa mboka esengo. Yoka ye, yoka, yoka ye, Naomi Kabangu. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes vraiment déjà au chuter l'émission. Bon, comment l'artiste a sa chanson, a expliqué, a sa vocal. Vous sentez vraiment l'artiste, artiste studio en live aussi, il est capable de faire tout pour esepelisa bino nyonso oyo bosoutenaka 6 étoiles Materazzi. Vous savez comme l'artiste ayebi kosala œuvre na ye, oyebi comment artiste ayebi kosepelisa bino na bachanson na ye. Vous m'écrivez de partout mpona kosoutenir artiste oyo azosala mosala bien, azohonorer papa na ye maestro Fabo, toujours na respect, toujours na amour. Materazzi, message nini okolancer lelo na bandeko no baartiste congolais mpona comportement ya bajeune lelo? Musique nde komi kokendeka, moto yango kaka okomaka Materazzi, moto alingaka ayemba, asala carrière solo. Est ce que mpona lelo mpe okóma na charge, okomi mpe leader boye, so osali kaka kombo ndesi Materazzi asala, il faut okomaka leader ou c'est quoi, ou juste moto il faut aza leader? Non, nga ko na motu nasala, naosepelanga nga te. Naosala yango parce que naza na remplir testament nanga. Osepela te su ndenge Materazzi, toi tu bosses toujours, travaille déjà. Naosepela te ke na ndako envion. Na envie yango te, eza na juste na remplir, na remplir testament na. Parce que nde to moto na moto aza na mambo. Nzambe atinda asala asamuki. Ça veut dire so ba circonstances mo ekomeli yo, ça veut dire Nzambe moto apermettre ekoma. Na bato balinga bakoma ba leader. Hein? Avant ku bapesa conseil, fo yeba mamio, fo osala. Nga mpe kolongwa na nga, nayebisa bavie na ngai mpe, bavie na ngai mpe ebele te mpona yeba baboya. Nalongwa na kaka briske moto yo yebisanga te ndenge na biso te. Nalongwa mpona yeba songa yebisi oyo boye. Est ce que cause nango ozala te kaka pete bokomi na succès, bambongo ya bato baosengaoyebelaki bambongo ezwayembanga? Nga nazwi na succès te. Toza succès. Ya solo. Moi, je te dis. Te, nazwi na succès na oluka te, parce que Oui, peut-être, mais oza tia na succès. Naza nde na vision eza likolo, c'est pour ça tu dis ça. Nazwi na succès te, et puis nazomona ke moni nde toyebo jusque là nasali eloko te, et puis napesi bato rendez-vous avant décembre, bazwa eloko moko boye, bafula bafula, bafini, bamona siko Materasi na elongi mosusu. Te, biloko moko ezalaka, omona mpena moto moko azokosa, balingi me alingi ne mpe yo te, alingi ta mosusu shit na yo. Eza na bene yo na bato ndenge wana te. Bakozanga te na Kongo te. Eza eloko moko ezoya, bamona Materasi na façade mosusu, parce que naza moto nga, naza moto ya rumba. Eloba ta Nadia Paipai LMTV, ye abenga nga ya tiaka musique na nga na rumba love, musique na biso. Ozokeka na rumba, ke rumba motika. Kasi naolinga siko ke bato bamonanga siko na deuxième façade, deuxième façade nesi mamona oloba moto yala komona 4 jours. 4 jours kuna wana, 3 jours koto oyo na 4 jours. Kasi nakopie nini? Ah. Nakopie kaka. Mesdames et messieurs, en exclusivité to ba 4 jours, Materasi a présenté ça, ça n'est Materasi. 4 jours aza animateur. C'est juste eloko moko va te sentir que 4 jours. Yamba ndeko na yo, asimba ndeko na yo, alesete etwali lidera Kongo, simba ndeko na yo, e 4 jours ezobwaka na ye, simba ndeko nini ngona matera yo songisongi kindoki na yo ozokosela ye yo songisongi. Mesdames et messieurs, là, vous 4, 4 jours, animateur, il y a 6 étoiles Materasi, donc écrit wana, quand tu veux gango. Baza mpe mwa ebele, baelefa bali bana misusu, waso bashikata, baza ebele. Maintenant yaka avant ngai yanga tosala. Tokoyoka ngo quand eza na Avant décembre bozwa eloko moko ya fo, nakanaka eloko mwa fu, nakanaka te, mais avant décembre bato bazala na bango bien, bazwa bino eloko mwa mabe. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes toujours là avec mon invité spécial, 6 étoiles Materassi. Materassi, que la charge wana, eloko mingi koma ozogérer bajeune lokola yo moko, baza na bacaprice na bango, baza na baéducation na bango, bakiteti na bango, mais ozogérer baya ya ndenge nini? Eza mpasi fort. Nga mo emo na regrettaka, mais tema na motindami, fo nasala yango ma. Tia bachaîne ya mo respect ya air, tout bacaprice na bango, ozogérer. Yango nalobeki, eza mpena mpasi fort, mais tema naza motindami, yango na remplir ka devoir. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est pas facile de gérer beaucoup de personnes, d'être sous jeune, il y a gérer la chaîne, le rôle c'est pas facile, mais Nzambe azosunga toujours avec la volonté ya kosala mosala toujours. Mpona bainternet, mpona bainternet, mambo te etali Materasi, toza na Sarvi. Sarvi. Oui, et puis toza na Shekina Cruz. Bokoya mpe boya bato tu boleka te so moto s'abonne na Les Anges de Materasi, bozwa bainfo tout. Ye komoni Shekina Cruz, Sarvi akati bamona bato mosusu bakokanisa bango mpena bango mpena baza batai mpena mambo internet, mambo etikali mpenaki te, parce que nga naka chanteur, mambo tu na kosimba ngo te, faut naza mpena bato bayebi mambo na kosala. Ça veut dire bato tu bandolanda mambo na nga, baconfie bango. Merci beaucoup. Vous êtes de partout. Bomoni bato baza mieux placé. Il y a vous charge de connexion, il y a Materazzi. Mater Musique, à part Mater Musique officielle, tout là Les Anges de Materazzi. Materazzi, dynamique de Materazzi, bah, il faut qu'on s'abonne. Donc, déjà dans 2-3 jours, à déjà, bah, on prend internet. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. La tout le monde, artiste, celle la volonté du show, staff technique, n'a pas internet, dans les réseaux sociaux, tout, va vous gérer, tant vous retrouver, tant j'ai à répondre, là, c'est Materazzi. Donc, nous sommes déjà tout comme d'abord l'émission, l'émission, Alidor Luyeye, si là, nous sommes avec nous. 6 étoiles. Tomi na na kochite mpo na lelo parce oza na rêve ozosala rêve na yo. Lelo bato nyonso bakomi na bango koluka kobeta miziki kaka acree bapolémique moko mpo makambo esimba, acree base moko boye kaka mpona esimba, aluka amanke bino mpo esimba kaka wana. Baterasi ozogarde toujours bande no ya mosala kaka silence, mais mabeki nango déjà bien. C'est ton secret vraiment, c'est quoi au juste, Baterasi? Non, mosusu ya éducation à la base, hein. Normalement moto mosusu akozala ndobeta orchestre moko, balakisa ye déjà ifo finga mikolo. Mpo na ngai eza poli te, parce que bato batalaka biso baza nesi nga nde na boye, naza sûr ke bagrand homme batala nga, bagrande femme batala nga. Naza na droit te ya koleka à mon âge, naza na droit te ya koleka na manke mikolo uto na manke bamaster nanga uto na manke bana mike so na liboso ya bato. Fonction nanga eza koteya bato na banzembo nanga, c'est ça quoi. Et puis na banda kosala mwa bandambo na ngai basuccès mike mike wana, nasala bapolémique te. Bapolémique mpena elekaka te koto omona te. Vie na biso Fally asalaka polémique te. Abeta yango. Abeta yango tellement vraiment. Mona te, papa na biso maestro Fabo abi mumpe attitude mumpe, ça veut dire biloko neservaka nango na eloko te. Mais na kati ya bachanson no tout, vraiment félicite encore. En plus pas d'insalité, message ya nzembo, texte nzembo ezobeta, ezokende na ndenge nango. Na nzembo moyembaka na pardonne moi ediyaka kotala mwana na yo na corde na kingo, asimbi aside na maboko po te babotoli ye bolingo na ye. Yaka edi emomo na ngai, zonga amiral kosolenga, pardonne nga, limbisa ngai soki mabe ezali, yaka tobongisa papa e, soki mabe ezali, yaka tobongisa na bona samwa na ngai, nayebi nasalaki yo mabe, limbisa ngai. L'erreur est humaine, nakobandela lisusu te, kokangelanga motema te papa e, zuwa ngai mopagano, yemizanga mwana na Nzambe, lesa ngai communion, nakoli lisusu na bolingo ngando oyembaka ekota bato. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Lidor, le maître supérieur. Merci à toi aussi, Elsa je donne le plan de notre monteur. Merci à toi, Lende, notre cordon, notre chef pour la confiance. Je suis de cœur avec toi. Six étoiles, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Le programme d'ailleurs. Chaque mercredi, tout ça, en Afrique, Africa Palace. Chaque vendredi, tout ça, en Afrique Palace. Chaque dimanche, tout ça, na Olobar, na Matonge. Tozopesa bato kaka misala bien. En tout cas bato bazela, bazela mpena avant décembre totyela mobo yango ebimisa bato plus fort que yango ezala te, c'est ça quoi. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. La boutique comme artiste apesi ba programme nyonso par rapport ya ba danse na ye. Boye juste sur Africa Palace, arrêt horoscope, là où l'artiste asala la répétition na ye. Contact na yo, Materasi? Contact na nga napesi plus 243 90 38 93 756, plus 243 90 38 93 93 756. Badédicace na nga napesi na vie nanga Papi Leroy, carte immunité, formule ya suka. Napesi mbote na Rossi, napesi mbote na HP, napesi mbote na Bule Mukuna, napesi mbote na Wata mutu na ngai, et puis napesi mbote na Brenda Kayembe, napesi mbote na Mama Hélène Minyongi, napesi mbote na vie nanga Serge Lokoki mannequin, et puis Oscar Maritou, monsieur le biter. Napesi mbote na Junior Baometo, jeune d'aujourd'hui, responsable de demain. RK match facile, RK match facile, hein, patron Bogar Swagman. Napesi mbote na Edi Ngoye Momo ndoki ya butu, et puis napesi mbote na Soso Mokoko Jogo Rachida Soumani, et puis na ba vrai vrai ya Materazi, et puis napesi le super play de Materazi ya Longa Lola ya Mole, grâce ya Matata HP. Napesi mbote na Christina Fernanda, le fidèle de Materazi. Napesi mbote na les amis de Materazi ya Luanda. Merci beaucoup, ça est fini pour aujourd'hui. Bosani te Stomy Boy. Stomy Boy. Stomy Boy. Ça est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Quant à moi là, je dis merci à toi, mon ami personnel, Kenny West, garçon de la ville, depuis Paris. Bientôt retour, bientôt retour, l'homme, six étoiles. Donc, merci à toi aussi, Levis Kité, garçon de l'Inde depuis Istanbul. Merci à toi, mon vieux Lebo. Patrick depuis Istanbul aussi. Merci à toi mon vieux opérateur économique et mon vieux Chico Mabele Mame depuis Afrique du Sud. Merci et à toi mon vieux Guillet Bondo depuis Luanda, mon ami personnel Empereur Joël Mackenzie Motema Estela Diama, bientôt de retour à Kinshasa. On se retrouve à la prochaine numéro. Materazzi, c'était conférence d'amour pour te chiter, c'est plaisir. Je Kenny West, garçon de Mécanicien lemani ya voiture mwana docteur akufi na malaria nga esprit na love nakufi na basusi kokamwa ye kolenga ye elikya na ngai ya suka ye epai na ye esika moto ya kufaka moto azangaka te docteur Jeff jajileteta dundidie esika moto ya kufaka moto azangaka te yoka mawa amirale Pesi Ça mbote n'est na fini, ya ça n'est ya Charlie fini. Prince. L'excellence Colt, Charlie Prince est mauvais. On est de, nous sommes ensemble mauvais. L'excellence Colt, Charlie Prince, Bato Bazolo Balo Patron, mais petit toujours il y avait né l'excellence Colt, Charlie Prince. L'excellence Salara Moussala, Naba Norme ou Laksa. Bye, on se retrouve à la prochaine numéro. Merci à Lidor, le maître supérieur. Merci beaucoup.